Merci Nabino Balandia aussi du Congo, merci Nabino ba Kinois, merci Nabino ba diaspora, merci Nabino Onyo Sobolanda Biso na aussi du Congo. Alors on a système Nabiso à la coutume Isali ce qui est pour la première fois ya Kolanda Biso. Vous s'abonner massivement na aussi du Congo, vous liker, vous partager parce que ça la Kabiso il c'est autant tout le monde ba j'aime Nabino ba commentaire Nabino Isali façon ya ko soutenir bitumba oyo botozali ko bunda yango wana boyebi à tout moment tozalaka wana pona ko servir bino pona ko pesa bino ba information pona ko alerter bino et puis pona ko sensibiliser peuple congolais parce que tozalaka na mboka moko ndenge boyebi bitumba na biso ezali bitumba ya résistance ou tozali ko bunda pour que toluka ndenge nini tokoki ko libérer mboka na biso. Alors boyebi actualité ya mboka na biso ndenge ezali ko tambola ba actualité ezali tellement ebelé oyo boyeleka na kati ya semaine mais tokolobela ba points essentiels parce que boyeba qui était président Cyril Ramaphosa ya Afrique du Sud ayaki awana Kinshasa bazukutana ki tête à tête yena Tshisekedi banini basolola ki tokomeka mpe ko analyser awa et puis makambu ya balèvement makambu oyo boye ya assemblée provinciale à ville à Kinshasa et puis tokene ko sukisa ou beto banda na yango directement parce que zali makambu oyo boye biso to bandai ko dénoncer to bandai ko lobela yango puis to zali ko projeter dans les jours à venir ba activité na balabala pona ko talisa que trop c'est trop mboka na biso eza moko oyo boye tokoki ko dimate te banguna bakoka ko récupérer yango. Alors bande ko ngai lelo to lali to lamuki na tongo to vanda botomoni communiqué ya général oyo boye bazali ko sala nini makambo ya état de siège koloba nakati ya communiqué na bango que non désormais ville ya Bunagana ezali contrôlée par ba FRDC. Alors na ba quête o biso to zui na bandeko o bazali na côté wana ya Ituri ba informer biso pona koloba que non ba militaire ba ya M23 bango bazali d'accord te par rapport na communiqué au bamoni général Constant Ndima Asali et que kolobaye que cité à Bunagana ezali déjà récupéré na maboko ya ba FRDC na biso. Or ti lelo o bonde tozolo ba awa boy ba M23 ba se retirer na bango te ndenge balobaka na date ya le 30 juin que ba M23 ba ko se retirer na cité wana et que contrôle et kozala assurer na batu ya EAC. Mais biso to beta tangwa awa na Océan du Congo toloba que cité à Bunagana ezali contrôlé par ba force régionale et EAC et puis ezali contrôler jusqu'à preuve du contraire na ba militaire au basali soutenu par les Rwanda au ba bengami na kombo ya M23. Alors biso tozo comprendre des politiques au bateau basa ko sala la biso parce que na arrivé ya président Cyril Ramaphosa il a été très clair vis-à-vis ya Tshisekedi. Parce que M. Tshisekedi a quoi biso a boya ko négocier na ba M23 te ni moi encore na ba Rwandais. Mais président d'Afrique du Sud a ici à l'objet non mais M. Félix Tshisekedi. Tokuta na bino na ba réunion biso toza ko lobana yo seule façon pour na ko restaurer ou bien ko zongisa kimia na est ya mboka biso bien na sous région ezali dialogue na ba M23 et puis option wana otikala jamais ko wanga nango. Mais comment est-il possible lelo awa bona mboka na yo za ko ebisa batu que non yo ko négocier na ba M23 te mais na CNC yo za ko négocier na batu wana yango wana lelo o bobozo mona soki ba déclaration bu eza ko bima ke ba récupérer ville ya Bunagana boyeba yango biso ba congolais que non Tshisekedi a signé ba accord na batu wana et que lelo soki ba récupérer ville ya Bunagana sans pour autant ba bunda sans pour autant que ba FARDC na biso ba bunda boyeba yango que il y a eu des accords au ba négocier. Alors Félix Azomo na biso lokola ba yuma na ye o bo soki ko sola ba Kagame mon cher Kagame tika batu wana ba yuma wana na okosa bango. Alors biso na biso continuer ko avancer. Lelo o botan président Cyril Ramaphosa lobi makamwana bomoni côté ba taliba ba tutu ba vandinier. Donc pour vous dire que Félix Tshisekedi bisika to aso tambola kana ba salon diplomatique bisika to aso kende azo bisa bamoni ya ba congolais ba kino bazaka bato balobaka ba congolais basa batu oyo boye soko landi bango okomona kaka non après un jour deux jours ba kolemana bango parce que bazana kati ya nzala yango biso tozo bisa na peuple congolais bozo mona lolenge Félix azo tambusa mboka Félix Azota Moussamboka na ba mensonge, Félix Azota Moussamboka na incompétence, Félix Azota Moussamboka na ba promesse fallacieuse. Oyo boye moko aibi que non, tinenga solo ba ona ka zo ko négocier na ba M23 te, menacer na se aza ko négocier na bango ndebo mona ki président ya Afrique du Sud ya lobby awa boye.
Alors, c'est que nous, les Congolais, nous devons retenir. Ezali à côté les mains. Parce que Félix Tshisekedi dit Azali élément au Rwanda ba tia wana pour na ba intérêt na bango et non pour na ko travail pour na intérêt à peuple congolais. Ndebozo mona wana Félix na ba Cyril Ramaphosa baza kolia baza komela au moment où mboka naye ezali en insécurité. Alors insécurité oh bobiso dozali ko vivre ngo lelo. Kombo na ngo nani? Kombo na ngo Félix Tshisekedi. Parce que bande koto soyi na bango na ville ya Lubumbashi ba benginga babino bande ko force du progrès na parti ya papa Kingwa kumwanza komba parti ngo za suni inadek soki inafek soki biloko anafek. Il y a eu une bagarre sanglante, deux personnes na côté ya parti ya Kingwa kumwanza batu bakufi. Ndenge moko pe bozo mona insécurité wana eza ko sala na ville province ya Kinshasa. Ezali stratégique. On le batu à pouvoir à place ba mettre yango pour déstabiliser qui capital pour la raison que nous voilà dans le contexte de Botori pour gagner l'élection. Parce que bon la procédure le lenge ba memeli makamba kidnapping oyo bwe makamba ba lever o baza ko enlever bateau bande ko wana soki botali na ba vidéo na bango vous allez voir que non moko na kati na bango alobi bo accorder biso 5 minutes pour tout le makambo oyo bwe. Parce que batou oh bo biso na bango toza ko coopérer misusu basa a bona IP crime ba vidéo ezali boyoka kinde baton na basamba ke ezalaki rediffuser na ba chaîne YouTube et puis tu siko bosi bokoti na internet bo mona mais ba kena dossier oh bo mbangu pourquoi ya ko condamner bandeko oh bo sans pour autant ba auditer batou oyo ba juger bango ba yeba banani bazali ba commanditaire ya makambo wana nde bo vandi to vandi biso na bino tout olandi dossier oyo. Tout le monde est ministre de la communication. Quand on la télévision, il n'y a pas de trafic de reins. Comment est-ce que le ministre de la communication, il y a la télévision, quand on trafic de reins, égalité? Pourquoi? Il faut se poser la question. Parce que dans le cas où il y a bilenge, oh, bakangaki wana soki David, soki Tony, soki Benani. Moi, quand on a bango, à l'attaque polo, il y a les amis de Patrick Mouya. Est-ce que c'est là qui simple la coïncidence? To yebite mais ce qu'on tombe tout na soki na kati ya batu oyo ba jeune oyo ba big boy na bakaba so les ari ke moko na kati na bango la par exemple polo ya leader moko songolo ya lamuka leader moko ya opposition na minute o balinga ba nini menwa sima makambu obwe ba menwa mais ce qu'on na kati na bango to moni moko alati polo ya ministre ya communication les amis de Patrick Muyaya. Pourquoi bon memi bandeko oh bo vite fait pour pas que négocie na bango na makala tandis que bango ba lobi que non makambu wana ba coopérer na ba autorité en mboka. Tout ça pourquoi? Parce que ba yebi que makambu oh boy soki que ba juger bango ndenge procédure ya droit esengi bato ebele ba kokweya. Yango wana bomoni lelo bandeko wana bakateli bango ba prison à peine de mort. Parce que bayebi ke sima na bango ba makambu o ba opéraka ba autorité baza na kati wana ba major ba ministre ba homme d'affaires bazali na kati ya ba dossier oyo boy. Parce que bande ko na ba bino to ba tuni bango lilo ba bango asuka ba bino bo accorder biso 5 minutes la vérité. Bon directement procureur bino makambo na za boté tous ces sensibles mbala moko ba ko katela bande ko oyo ba peine na bango. Tovana te baye lelo na butu commune Ngalema Kitambo Bandalungwa boucler na ba commando na ba FARDC na ba police ba sali mixage. Pourquoi ba bouclage obo? Pourquoi bino ciblé ka ba commune wana? Parce que ça côté ça clairement que Félix Tshisekedi azana nous la maîtrise et contrôle la ville qui ça te. Alors comment est-il possible toki kondima lisusu tozwa mboka munene lokola Congo to pesa yango Félix un second mandat pour na koya ko gérer biso soki bato baza incapable de gérer ka capital bisi siège ya institution ezali sur le plus fort Congo bisi ya misuku to Félix aza maîtrise na yango te donc yango lelo oyo bozo mona ke non incompétence tant tozo lo ba ke non bato oyo baza incompétent baza ko mériter te ko pesa bango une seconde chance pour na ko gérer biso c'est ça. Les autorités incapables à sécuriser les Kinois. Il y a un autre bino ba Congolais. Il y a qu'on demeure toujours très vigilant parce que à chaque période électorale, surtout qu'il y a une élection, il y a une insécurité.
mais rapport moko etu ko salema ba expert ya nini ya Europe expert européen ba yebi makambu obo tout ndenge za kolekana eza makambu bobondo eza makambu ya ba kidnapping eza makambu ya ba enlèvement ya ba vente de rêve Union européenne eyebi et puis dévoiler ba pesi même rapport koloba que non makambu obo za ko sala bo ezali manigancé et pas ya régime oyo boye ya Félix Tshisekedi mukwa tombolo ndenge bango moko ba benga kaekuna. Pourquoi tous ces insécurités ekosalema? Pourquoi tous ces insécurités biminata o? Parce que ba yebi ke soki ke tokei na élection Félix Tshisekedi na opportunité mon côté à gagner ma ponami. Azan na chasse mon côté à gagner élection ndelelo o bobo monde ba créer ben sécurité o boy na Bunagana na Kwamutu na Mobondo na Lubumbashi donc yango wana baza ko créer insécurité mais ba expert ya Union européenne ba talisi na rapport na bango o ba bimisi ba lobi non Félix Tshisekedi est à la base de tout ce qui se passe aujourd'hui. Alors le coup la biso tout oyebi que Félix Moutaza ko manigancé azali ko influencer ba jeune pour na ko créer ko déstabiliser. Alors le commission doza ko senga peuple congolais tellement o appliqué article 64 parce que na 4 mois ya élection to tikali na yango to moni awa bobiso tout oyoki Patrick Mouya ya leki na télévision koloba ke ndenge zali wana mbongo ya koloba ya ko organiser maponami ezali ba kopesa bango d'ici fin du mois de juillet abwe gouvernement eza ko disposer 464 millions de dollars américains to so ko talela to sa ko zimele mbongo o bango ba lobby ko kuta wapi parce que biso tout yebi que non jusqu'à preuve du contraire Denis Kadima aza crédible te pour na kopesa biso ba élection ndebo monaki awa boye basalaki conférence on a tokena ngo bon cette fois-ci je n'avais pas eu l'opportunité ou bien occasion de participer makambo ya NDI et ça ba organisme international mutu ezakana pour makambo électoral ba bengisaki bango na Pullman bavana boete parce que makambo ya ba organisme ko indépendant ba tu as perdre batala boye oh Kadima yo wana zokota comment va pas quoi oh mutu biso to ba non azali crédible comment c'est ko sala ay ko lukani na makambu oh boy batu ya USAID Union européenne na NDI ba bengi sibiso batu ya PPRD ya Kabila ba mwana ba craquer porte ba kiri Kadima vana bote pumba la moko de vos kitoko CG a décidé allez ay ko bombarder la question Denis Kadima ay ko bimisa loengi ya fâché na kati ya forum wana za ko sala na Pullman hotel. Oh non bon juge ngaité parce que comme la ngazali kazadi comme la ngazali nini nazali mutu ya Kasai bon juge nga na kopesa bino ba élection ya malamu. Oh papa est-ce que biso do juge po comme les kazadi biso do poser mutuna okopesa biso élection ya malamu na mécanisme nini parce que to yebi déjà que bino bozali batu o bobozalaki ba interfédéraux et Afrique du Sud ba militaire IDPS et puis ba expert bobi bobengisi bango ba ko sala audit na fichier électoral Denis Kadima lobi ke non na kati na bango ya ebika ka moko mais tant on ba ko ebika ka moko c'est que bato na nyoso misu abengi yo boye bani na bango Denis Kadima fâché abimisi mobulu na kati ya Pullman hotel koloba ke non bino bozo juger nga pour na za muluba bo juger nga bongote na za crédible na kopesa bino élection ya malonga oh na kopesa bino élection ne c'est na standard international et c'est que Denis Kadima na munoko Denis Kadima makamutu mezara lukuta comment est-ce que yo zo mi ben expert mais expertise na on biloko amukeka to monika na makambo ya rollement abo monnayage makambo ya rollement abo carte électeur ba encre nyonso elongwe so expert na yo ya nini Chilombo récemment awa boy to sa nini discours na so point de presse na ah oh no bo sala kimia na kopesa bino be élection na ba standard moko international mais Félix so bo sana ke yé moko auti na fruit ya élection o ezala ki bâclé tricher. Comment est-ce qu'ils ont rassuré biso que l'élection va kopesa biso na 2022 que la élection moins crédible et transparente tandis que ça dit décor il y a tricherie déjà yango bozo mona batu ya PPRD Kabila baza ko marteler que il faut que ça la réforme, qu'on réforme les sous-sous. C'est ni wana pour que et ça les ma ba représentant nyonso baza la représenter. Koto wana Tshisekedi déjà koboya. Parce que Tshisekedi déjà koboya ebi ki ata so bazwine de kona Christian Tshisekedi.
ata bazui maman na biso Kassalu Marthe batie wana na voie normale Félix Tshisekedi a gagné te yango bozo mona Félix azo boya kosa la réforme parce que côté ya Kabila pe kuna bango babi décision na biso kotika la bongo nyeti donc jamais ko kene élection oyo boye ba représentant na biso baza wana te na kati ya seni. Bon, dans le contexte, qu'est-ce qu'il faut s'attendre? Est-ce que le rapport de force est au Salema? Le rapport de force est au Salema. Dans la volonté du peuple, c'est le soulèvement populaire ou dans il y a coup d'État ou bien dans il y a putsch. Si vous avez tout les Kinois, les Congolais, tous ceux qui se posent la question, alors on ne sait pas ce qui va arriver dans les prochains jours. Le niveau de vie est comme cher. Makala ozalaka à l'époque ça que makala bazoso mango 12 000 lelo na Kinshasa ça que makala komi na 80 000 70 000 60 000 francs congolais. Dollar est combien na 26 000 25 000 francs congolais. Alors tozo mi tourna vraiment. Bato ba bisa ki biso ba biso tangwa awa 4 mois yango obo depuis gouvernement Sama Lukonde de bimi. Les Congolais souffrent. Les Kinois souffrent. Lelo komi pas mutoa sa transport na Kinshasa. Et comme il faut là. Donc, tu comme même insécurité dans le transport en public et en commun, tu comme il kobanga. Tu dois souffrir dans le nanzala et puis tu comme il souffrir sur le transport en opé. Donc, tu as préféré na avec ta ligne 11, monte la régime et tu vas frapper au yoboui. Alors Kabouya, pendant la ressource ça, si tu as une vidéo au yoboui, bon landa makambu, oh bango moko bazoloba et puis tu reçois un abino tout ça analyse. Merci. Deuxième soin, Roger le combattant frappe fort. Peter Kazadi, vous êtes dans l'obligation de m'appeler parce qu'il y a des choses où on a dit que bayangote. Et ça n'a pas comme on a dit que bayangote. Parce que toute vérité n'est pas bonne à dire. Il y a des vérités où on a zo bomba. Peter Kazadi, Beka Roger le combattant, vous avez un numéro nangai. Vous avez un numéro nangai. Vous avez un numéro nangai. Vous avez un bloqué nangai. Oyebi pourquoi bloquer ngai parce que ngana yo tozaki na problème te oyebi pourquoi o bloquer nga na ko comprendre pourquoi Peter Kazadi o bloquer nga Peter Kazadi j'avais ton numéro ou à aucun jour je t'ai envoyé des choses au tikala ko bloquer nga te mais depuis kaka au moni mkoloba nomination na ebimi kasonga ya nda kuna ko tikela au jeep le même jour nde bozaki na salon bozo filmer bozala ki wana me vidéo communiquer pour comprendre que bomu kwanto bolo biso doza partout nazana makambo ebele Peter Kazadi makambo nazoloba soki otiki kasongo te na no pesa osiko date oyo bape ba ko pesa mbongo na no pesa osiko date ba ko tikela enveloppe na yo na bando yebisa yo na no yebisa omoni libanais tel de n'abandonner biso siko pour comprendre que makambutu ozo sala na kuku fachi azo yebango ozali deuxième soeur en tout cas eza mawamingi Peter Kazadi soki ozo trahir fachi beto pour nous on te fait confiance omoni là je suis gentil avec toi je t'incite pas je te respecte mais par rapport babiloko kasonga samusiyo osozo ba pot de vin et pas ba indien et pas ba libanais bato bazobo mamboka tina niveau koza mbongo et pas ya nani wana irish indien wana oyo azosomba ba organe bazosomba ba concession ba place moko isolé boye ba roki ba concession belé bozomona o indien wana asombi bolandela et puis bosala ba enquête na ndenge ya cadastre bokomona ba lupangu ba ndako o kasongo azanango et puis indien wana boke na cadastre ba concession tu asombi wana eza ba cimetière bo déterrer to na posa bo déterrer ba corps ya batutu oyo ba bomi bango ba longol bango ba organe c'est Roger le combattant makele la Congo Rosie la Queen petit langai Albericano yo yembi nitazo ingeta. Merci Kabouya l'homme puissant. Wana bomone zali le Roger les combattants. Moko ya batu ba fingaka batu na télévision. Ye wana za ko dénoncer ministre na bango ya intérieur. Que ministre intérieur ayebi makambu za ko lekana na Kinshasa. Ndenge bazo memaye pa ba libanais, ndenge bazo mema bango pa ba indien ba pakistanais, donc ndenge bazo corrompre ndenge bazo na vidéo wana. Donc lelo oyo boy
et là qu'on est sous à colobésalité. Parce que Batuna Bango, les rejets, les combattants, la bouche autorisée de Fachi Béton. Donc tout ce que nous sommes en train de vivre aujourd'hui a été bien organisé par les pouvoirs en place. Donc, et là, quand c'est oh, biso tozo mona awa boy, oh tozo le la oh non, bakuluna, banani, nini boy, le la oh tout est mis à nu parce que bango moko ba ebi que non, makambo zo le kana oh ya ba lèvement oh. Il y a les autorités qui sont inclus na kati makambo bo ba fat de re baba, uteka ba pumo ya ba tout ba makambo belé nde boso landa wana. Siko na miti oh biso to sani. Francophonie eza na ngo baba ya maloba. Ba misale silité. Gouvernement congolais incapable à kofuta participation dans bango na kati ya sommet en francophonie. Le lot aux les 9 dans quelques jours à Boifo, athlète ya bamboka misubaya. De bomona qui France a réduit nombre nae. Québec a réduit nombre ya batuna bango. Cameroun. Donc makamura o batwazo on a crédibilité parce que bango bazo bakeno ezali manipulation basali bongo pour discréditer processus ya nini déroulement ya francophonie. Maintenant Roger les combattants zolo ba awake ministre Peter Kazadi o trahi yozo zwambongo ya batuana po bo fingisa donc boyebi makambo bozo sala soki makambo baki makambo insécurité ote pourquoi bino bondimi botinda bana wana na prison rapidement tandis que bango baki basana makambo akoloba. Et puis après kotinda bana na prison décision nini oh bino bozu po bo sécuriser ba congolais. Décision oh nini proposition nini be résolution nini bino bozui po bo sala politique moko ya bien ata auto zo kene na élection auto tika na 4 mois parce que soki tokene élection na ba insécurité kulu na ba lèvement makambo belé bunaka na kune pai makambo ya minembe kutu tolobela ka yango lisusu te Félix abosa na minembe tout ça ezali makambo oyo Félix na bande na ye ba préparaki yango po ba yebi ki basa na bila ko présenter biso ba congolais te yango toza ko senga bino peuple congolais bo telema éveil patriotique conscience collective parce que ce que nous sommes en train de vivre awa ezali Félix Tshisekedi ndebo moni président ya Afrique du Sud a lobby que Félix asa d'accord pour na négocier na ba 1-23. Félix se contredit à tout moment. Président même Afrique du Sud a contredit ko bakano yozol bakano biso ba toto senga ki bino pesa na mission na biso ya ba pays de sous-région que soki moko na biso ça agressé il faut to ya ko intervenir mais quand vous étiez na SADC na réunion to tout go sana bino c'est vous qui êtes venu auprès de nous pour na ko senga au secours na SADC par rapport à makambu ya eux ça koleka na EAC Félix a commis logo là mutu oyo boy akwe na vélo azo biloko azo salate sikoyo botolo banini eloko biso dozo sengezali kaka révolution populaire révolution ko ça d'une manière brutale révolution ko ça d'une manière pacifique mais na contexte ya batu oyo boy ya IDPS bango basali batu oyo boy il faut que na bango ngwaku bachala bafwa parce que na kati ya IDPS wana bomonaki na rapport ya basango église catholique baza clair brigade ya milice o basali makambo ya BCI o baza ko traquer batu bomonaki yango na marche à l'event o ba opposé batambolaki comment est-ce que ba militaire ya IDPS du progrès baza na kati bazo meta bazo bomba batu alors bande kunangai eloko biso dozo senga na bino il faut botelema parce que makambu ya insécurité urbain oyo boy kuluna oyo ba pesa kimbonge pa ya ministre honorable oyo bonani Jean-Marie Lukulasi mais lelo oyo to somona ba kuluna bazo sa ba vidéo bazo lo ballon biso musona biso saka lichette alors to somi tout Jean-Marie Lukulasi mbongo azwa kawana mbongo wana saka nango nini lelo oyo bozo comprendre que no ba tu oyo baza ba frapper mbongo wana bimaka ndambo kendaka na présidence ndambo bakabola kango ba pourcentage na bango insécurité à Kuluna. Solution à moi amini. Rien du tout. Donc batu on bazal sous batu que biso ba congolais to kopesa bango seconde chance. Bon moi ba ventilo le kani lobi pona kana gosuku sawana. Gode poyi na ngobila. Gode poyi abomba ki lokola ndoki. Ndoki lelo o babalukeli ali. Basala kaliko pana ndoki te gode poyi. Parce que biso tozo belela awa bobutu moi gode poyi contrôler mobila bomi qui ça comme invivable qui ça insécurité qui ça ba kuluna gode poyi te biso tozo gérer ville bien yo ça exécutif il y a contrôle il faut contrôler mobila
mais le lot monsieur Salemi, on a corrompu les députés. Même les députés ils sont corrompus. Bah moi là ça. Pasteur Godé Paul. La suite sera quoi? On ne sait pas. Congolais. Tant qu'on aura des dirigeants illégitimes, des dirigeants issus de fruits à fraude électorale, boy bakebatuana Moussa bango zaka mafia, Moussa bango créer insécurité, Moussa bango zali pour pas se couvrir entre bango na bango. Yango to sengi na bino bo soutenir biso parce que nous allons nous opposer pour la makambo jusqu'à ce que nous allons chasser Félix Tshisekedi. Alors pour la que nous sande boyebi bozo tuna biso par rapport à l'activité na lobi makambo obo tellement ebele bande bazo benga mais Bruno comment nini mikolo bo kimia bo toza kimiate toza ko sensibiliser peuple toza ko sensibiliser bande ko parce que boyebi que non biso ba résister tinde to bundaka awa toza na partenaire moko te fiable ezaka bande ko na biso ya ba diaspora ba maman na biso ba papa na biso bande ko bazaka toucher ah ndeko bosala bo mobiliser ba jeune pour bo tia pression pour na makambo c'est comme ça que nous menons des activités alors so bo mo na biso ba activités zo salimate c'est que tous une ba moyen pour mobiliser la population parce que mobilisation il faut tout ça la télévision tout sensibiliser les gens dans le quartier bande koana pour que tout banda ba série d'activités parce que biso tout ça ba tout lingi Congo ba politicien bazana sur ça pour la intérêt na bango ba mobiliser ba ko tia ba moyen mais pour l'intérêt à Congo pour que nous devons nous débarrasser na ba incompétent oh boy ah au monde ba ngobuna eloko mo te bo mona ba ngona ba réunion bazo kutana ba ambassade bazo solo là pour la ko préparer glissement na bango alors ba tout nyonso bo lingi Congo pour soutenir biso na plus 243 81 73 11 702 plus 243 81 73 11 702 wanande beaucoup comme la biso pour la série d'activités au dosali ko projeter en haut et ko zalape moi muke malam. Alors, ce que vous allez pour la première fois pour les résistants Bruno Mimbenga Misala, vous s'abonnez massivement, vous partagez Micho Oboy et comme la bande ko Oboy nyon sona no bazuna no liboso di bakwa kolanda aussi du compte et puis vous s'abonnez parce que tout monde biso zali ya ko récupérer Minembwe, ya ko récupérer Bunagana, ya ko récupérer Masisi et puis ya ko bengana Félix Tshisekedi Oboy atalisi ba limite atalisi incompétence nae à créer ba division, à créer ba tribalisme, à créer insécurité na mboka, mboka za invivable, ba tuaza ko souffrir Félix nakati ya ba ambiance. Ngana bino tukutani semaine prochaine soki nzamba lingi ingeta.